En tout cas, lelo toko retenir, faut to féliciter mutu moko comme Joseph Kabila Kabange. Il est l'homme le plus doué de la République. Aza mutu aza mayele pa alingi mboka oyo. Na se rappeler na mokolo elekaki abaki azalaka na passion ya Congo. Siko Congolais alingaka bosolo te. Même kosambela tosambela na église ozalaka lokuta. Bato bakendaka mpona kobanga liwa. Mais normalement, c'est pas comportement basambelaka te. Or vérité eloko eza eloko ya malonga. Mutu alobaka vérité, a mutu akokumisa mpe akotombola ye. Joseph Kabila alobaka vérité kaka kovioler constitution te. A violer te. Yoka ba peuple basepeli ki tosali élection, tosali alternance na mboko grâce na ye. Ozomona ke vérité eza eloko ya solo, eza eloko ya malonga, etongaka mpe bato soki bazoloba yango. Grand parti lokola UDPS basalie na Joseph Kabila. Ebongo nga, qui suis-je mpona boya Joseph Kabila? Ndeko Mutshipayi, mbote. Mbote papa. Yo ozali elenge ya monene na kati ya cité awa ya Gombe, précisément na nord ya Ifasic. Na kotala classe politique ya lelo, tokoki koloba nini? Est ce que mboka après baélection, Kabila atiki pouvoir ou bien Félix nde aza na pouvoir? Po bino bilenge bolobi ke non, élection elekaki malamu, elekaki mabe, bokoki koloba ebele, mais kasi qu'est ce que tokoki koretenir na classe politique ya lelo? En tout cas, lelo toko retenir, faut to féliciter mutu moko comme Joseph Kabila Kabange. Il est l'homme le plus doué de la République. Aza mutu aza mayele pa alingi mboka oyo. Na se rappeler na mokolo elekaki abaki azalaka na passion ya Congo. Nayoka yango lokola baje. Mais lelo na comprendre ke aza na passion ya mboka oyo. Alingi mboka koleka bato nyonso oyo. Atiki pouvoir na ye, apesi mutu mosusu. Atako aza autorité morale ya République na biso, mati quand même mutu mosusu administrativement azo diriger biso. Donc na félicité, aza l'homme, so biso nyonso tolandi lokolo na ye, mboka oyo ekozala na avenir moko ya malonga. Olobi mboka eza na avenir ya malonga, tandis que na Est bato bakokufa matin, midi, soir. Bino bokomona yango te. Kabila atiki mboka malamu te. Kabila atiki mboka, baguerre eza na Est, bato bakokufa matin, midi, soir. Kamwina Nsapu na nini azali modèle? En tout cas, azali modèle mpona élection. Kokufa ya bato babi guerre mpe eza kimia moko ezalaka moke entre baguerre mibale. Bamboka minene toyeba, États-Unis bazalaki na baguerre na baIrak. BaIrak guerre eyalaka nango kaka parce moto aza na nzala, baopesa facilement te, aluka azwa na makasi. Kosisa guerre wana eza eloko ya moke te. Mais Kabila atiki mboka oyo ekabwanaki te. Tosala élection, République démocratique du Congo, kaka deux villes bato tosalaki élection, mais toyaki kosala yango après mpona akisa mboka ezalaki malonga. Wana eza na kaka baguerre ya mike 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 mike, ekosila mpo bato bawalela nzala. En tout cas, Kabila aza malonga, asali monene. Soki motu mosusu alingi atikala, aza le seul politicien afingama mingi na mboka oyo koleka bapoliticien nyonso. Kasavubu bafingama mingi te, Mobutu afingama mingi te, Kabila le père afingama mingi te, Félix Antoine Tshisekedi azofingama te, mais Kabila afingama na n'importe qui abandi kofinga ye. Lokola alingaki bacongolais, alingaki mboka oyo, afandaki kimia, asupporte ta lelo oyo atiki pouvoir, arespecte constitution, atikala koviole constitution ata mokolo moko te. En tout cas, aza l'homme à féliciter. Sikoyo ndenge nini sikoyo bakangi ndeko nani, Mike Mokebai oyo po afingi, tandis que bango mpe ndenge osite wana, même ata Félix bafingaka Kabila, pourquoi na ntango Kabila azokanga bango te? Sikoyo lelo ndenge nini Mokebai komokanga ye? Bon, baza kobanga kaka vérité. Moi, so moto ayaki pa dirige, aolakisa bato ya kodirige na bosolo. So moto alobi vérité na eswaka. Adage moko ya français elobaka: "La vérité blesse." So moto abi vérité, or vérité blessaka, me ebomaka te. Le mensonge ebomaka. Wana paraphrasé honorable Zakai Barbaso, alobaki: "Mieux vaut te blesser par la vérité que de te tuer par les mensonges." Siko Congolais alingaka bosolo te. Même kosambela tosambela na église ozalaka lokuta, bato bakendaka mpona kobanga liwa. Mais normalement, c'est pas comportement basambelaka te. Or vérité eloko eza eloko ya malonga. Moto alobaka vérité, a moto akokumisa mpe akotombola ye. Joseph Kabila alobaka vérité kaka koviole constitution te, aviole te. Yoka bapeuple basepeli ke tosali élection, tosali alternance na mboka grâce na ye. Ozomona ke vérité eza eloko ya solo, eza eloko ya malonga, etongaka mpe bato soki bazoloba yango. Sikoyo, étant que jeune, oza na baambition kilikili mpe ovotaki? En tout cas, navotaki. Ovotaki FCC, CACH, UDPS ou bien AFDC? En tout cas, nga navotaki Martin Fayulu à l'époque. Navotaki ye parce que nacomprenaki ke Joseph Kabila azalaki na posa apesa pouvoir na opposition. Lokola Martin Fayulu azalaki candidat unique ya opposition, nde navotaki ye. Malheureusement, urne ebimisi ye te, moto mosusu nde agagné élection. Sikoyo lelo mpo osoutenir Martin Fayulu? Te, naosoutenir Martin Fayulu te, mpo na comprendre ke l'homme le plus intelligent, Joseph Kabila, Joseph Kabila, nandimaka te ke ya kotika pouvoir mpo na opposition. To bando olobake, tolobaki akoviole constitution ya bando oloba toujours procès d'intention. Nandimaka ye te. Naye kondima ntango namoni jour azopesa biloko ya mboka na Mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi apesi ye mboka. Na comprenaki ke moto aza moto akondima, aza moto ya malonga. Nde yango no balukeli Fayulu. Na balukeli Fayulu te. Nalandi nde place vérité ezali. Mpo Martin Fayulu makambo nyonso aloba, ebele mosusu eza asalela yango te. Joseph Kabila aloba makambo ebele asalela. Lokola nini? Martin Fayulu abaki akobunda mpo na vérité des urnes changer. Nzoka abernaki peuple congolais. En réalité, si lelo vérité des urnes ezali kaka moko. Parce que mibeko elobi boye, CENI moto aproclamaka. Après CENI, eza cour constitutionnelle. Tant cour constitutionnelle a confirmé que Félix moto agagnaki, c'est que bato nyonso fo bandima. Mpo nini n'est censé ignorer la loi, nini n'est censé contraindre la loi. Bino bakongole mpenza bozalaka mabaluka tangwa mpo nini bochangeaka na minute pourquoi? Eza mabaluka tangwa te. Grand parti lokola UDPS basalie na Joseph Kabila. Ebongo nga, qui suis-je mpo naboya Joseph Kabila? UDPS toyebaki bato balandaka toujours bato ya malonga, baponaka toujours makambo oyo droit de l'homme, baponaka makambo ebele ya malonga. Mais ntango basalie na Joseph Kabila, mpo bacomprendre que Joseph Kabila aza l'homme le plus intelligent de la République et puis aza mobali ya solo. Mpo na nini nga nalanda ye te? Mobali alobaki vérité mpe asaleli yango. Mais bofingaka ye kasi atanga te, mayele te, tata ne boyebi te. Lelo nde bokomisi mpena moto ya malonga lelo mpo atiki apesi pouvoir. En tout cas nga nasala pédagogie générale na humanité. Bayebisa biso ke l'intelligence babotamaka na yango. Kokende classe ezalaka kobakisa yango. Soki Joseph Kabila azalaka mayele te, ntango moke asali ya koyekola français oyo. Kutu ba étudiants ebele batanga bayebi français te koleka Joseph Kabila. Asali kaka ntango moke mayekoli français parce que eza l'homme le plus intelligent. Mais kobosana pe te ke azwa diplôme na Corée. Hein? Aza diplôme honorifique, c'est pas pour rien. Parce que mundele amoni ke Joyo ana bongo, amayele.